tomokile kelama esali mamibu hebele olelo yebanite bote mingi na bino bande kubalandi ya fufamu television etando ya yambo ya baindo etando ya bonsomi otumiseni kubenga ezali bongo lizi ba ya boyebi pona baindo sika wapi twaliko ya lisusu bongo kozwa bongo boyebi ozali kusunga biso na kati ya bongo ina biso matondo mingi na bino baibo pesa kabiso tango pengonga ya kulandaka emission na bino iye mokulu mwalilo esengo pesa etondi biso lisusu kati ya mitema ya kozala liboso na bino na kati ya emission iye mokulu mwalilo na nzela chaîne na bino kuva mu television esengi toyeba ete emission oyo ekoyaka okati ya mabota na bino kaka se na tina ya kolimbolela kabino manaka na biso baindo lolenge yango ekotambolaka kolandaka na ndenge na biso africain oyo ezali bongo bokoko na biso baindo nde mokolo mwalelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwantsona 2023 na sanza ya minei na bopemi ya motoba mobu mokama na 2023 kaka na eleko ya mvula ntete oyo ezali bongo première saison na kati ya kalandrie na biso africain soki tokobalisa wana manaka bapaya mokolo mwalelo tozali bongo vendredi le 8 janvier 2021 tokobalisaka yango na manaka bapaya pamba te bososoli ya malonga eko kwa bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali bongo kotambola kolandela bongo ntango tozali naino ya transition esengi bongo tobalisaka kaka bamanaka yango mpenza na manaka ya bapaya nde bongo mokolo yango ya lelo ya le 8 janvier 1454 ezali mokolo oyo pape Nicolas V asalaki bongo kozwa bongo décision to mpe bongo mokano ya koautorize mpe koencourage commerce ya ba esclave noir biso baindo totekama na biso epai ya bapaya tozongi kaka na matia ya misongi ya nzila balobaka na biso ntango nyonso ete baye nyonso bakobundisaka biso ezalaka kaka église catholique pamba te wuta ebandili kino lelo si ebango totala mobu 1454 pape andimi mpe asepeli kwa koautorize commerce wana ya baesclave noir mosali ya nzambe elongi ya nzambe toloba nini toloba nini esika oyo wana na mpasi na motema balati bamvwela lokola bato ya nzambe kasi mai bazali kosala ezali kolakisa kibo bango te yango butu moi tokoloba ntango nyonso ete na nzela ya mateya na esongi ya nzila ezali esika oyo tokozwila boyebi bandeko na ngai tolandaka mateya na esongi ya nzila totya yango na centre ya bomoi na biso mpo ekosunga biso mpenza na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo matondo mingi bandeko balandi bomo misano biso na bino kati ya emission iye tokosukaka wana te soki tokotombeli te bambotama elamu na baebanso oyo babotami bongo mokolo mwalelo nde na boyike totombeli na banso bambotama elamu kimia mfumu kimbangu ebakisela bino lisusu mikolo ebele na kati ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa mai oyo bosila koya na yango na kati ya mokili nde tobosani te kotombela bongo mbotama elamu epai ya tata bagenda bisika bozali ndeko na ngai bambotama elamu na bino tata mokili akanisela bino abakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino bokokisa mai oyo boyaki na yango na kati ya mokili soki nazalaki na mongongo akoyembela bomomesano ndeko na ngai ngaki nayembela bino kasi bapimelanga yango tokosungama kaka na bandeko na biso ya technique bakwa kosunga biso mpo tokembela elongo na bino mesano bandeko balandi na kati ya emission iye biso na bino tokokabwanaka lolenge oyo wana te tokotalaka bongo na nsima epai ya bandeko na biso ya technique nini oyo balengeli mpona biso lokola bongo video du jour ya mokolo mwalelo totika esika epai na bango biso na bino tokutani bongo na nsima ya video oyo tolanda
Déjà, radio télévision belge, si Bengi Bango. Pas ça d'information. Donc, il ne faut pas que vous soyez il faut que vous soyez un grim, un biso, un biso, un biso, un biso, un biso, un il faut que vous soyez un correspondant à Belgique, en France, en États-Unis, partout. Batale la cabine, on dengue ni midele, baza ko s'enrichir na bomengo, na biso biso tu tika la babola. Il faut bon dénoncer kango. Pétrole, la biso ezo kende, bo kende kota la bato mwanda de. Bo sa ne ba reportage, wana. Matono mingi, bande kubalandi, émission na biso, e bendi penza souka, kasi, tolo bali sousou nini, na maye oyo to silibu kota la biso na bino. Wanto landi, la dika ka extrait ya conférence. Et les gens qui ont dit là, il faut que je suis en Angola, au Basala qui est en Angola, et le Longo n'a pas pendu sang. Le cadre est le 4 janvier. Tout ce qui est Yoka, Yako Bakisa, Topé à Kolomola, les couleurs sont battues ici, et Zalité. Si tu as toujours en train de faire Bango, na Bokebi, na Limemia Nyonso, pour en dire à Yango Sika, Oyo, tu as toujours les sous-bouyébi, ou les sous-bouyébi, la Kati, Yabo Moinabiso. Kimi en Fumu Kimbangu, et Kobaliso Kati Mabotanabino, tout en bino botondi, tout en épelle sous botondi, une équipe technique mobile, bah, vous femme, télévision, bah, et boutou, mais bah, son cabiso, pour être comme la bino qui toco, du bosso et habitant de la bino. Pour la bison, la bino, tout en les sous, na mikolo, misali, koya. Nous sommes là, mon nom, bout à la bino. Mokile kelama, esali mami buhebele, olelo ye bandite,